Mbote na bino nyoso, ngai Joyce Boloa. Landa Congo dialogue po yemba nyoso ya Congo. Merci beaucoup. Aussi longtemps que l'héritier est enfant, il ne diffère à rien à un esclave. Dieu t'attend à la maturité. Kaimo umbu na yo, yo kanga ilo sambo, pele milibo sona yo. Mokona kokite mokile oyo mabaku na pesi olubuku tambulisa na uyaya itumbele kingai makasi nazoto boye takokate tele mabamura nyoso bakimangai uyaya boye malamba na mboka nga wabino mwana mboka Josué Boloa l'international na niveau Afrique du Sud awa na minute yo naza na Johannesburg. Merci pour nous choisir émission Nabino Espace Dialogue, là où la réflexion et la connaissance se rencontrent. Boebi, Congo Dialogue, Eza, site à bonne manière. Et puis émission Espace Dialogue, Eza, émission plateforme OEP, ça va actualité, socio-culturelle, d'information. Et puis, branche Mongon Abinaka, les réalités du Sud. Réalité du Sud, Eza, branche Oyo, to tranche Oyo. Na tiens, on a quatre espaces dialogue pour permettre Bisso, Toye Baba, réalité Oyo, Bino Bozana Poto, Bino Bozana Congo. Bino bozana mikili misusu na Europe, na États-Unis, na Asie, boye bakateni ne lekara awa. Réalité du Sud eza tranche oyo, na makamba malamu, na ya mabe, na ya sengo, na ya pasi, na ba réalité misusu, na ba coin o pete bomo na Afrique du Sud ndeko na nzamba vandaka. Toyebi saka bino yango. Tumpe bakinkoli Afrique du Sud toyebi saka pe ya bino yango. Mais lelo tozana réalité moko eza un peu triste. Oyo biso na biso bana mboka, to komi na niveau ya kosala na mabe. Phénomène kokende poto. Phénomène voyage. Et ça, c'est que nous avons travaillé, nous avons bossé dur. Dur, dur, pour que nous avons travaillé dans le monde, Poto, Europe, Canada, États-Unis. Ils travaillent beaucoup, nous avons travaillé double shift, nous avons la sécurité, nous avons la car wash, nous avons le standard et nous avons le bango. Parce qu'Afrique du Sud, nous avons la classe de ces alliés. Nous avons le Kemba, nous avons la Libanda, nous avons la Esika, nous avons Ezaka te soza na kisha soka enti kesu na Afrique du Sud ndo simbe mopenda nzambe. Te, ape bat bazo kemba baza. Alezana batu msusu ba pesa ba informasyon ma be konsena la Afrique du Sud. Ba msusu ba pesa informasyon ma lamu. Ba osa la hipokrizi. Yaka kaka, tika na yon yonso, teka lupangu yaka awa na Afrique du Sud. Bazali, waneza ba hipokrizi. Ezape na batu msusu tu Facebook na ba WhatsApp oyu. Akangi foto na Mandela Square, akangi foto li bosa Union Building abino Afrique du Sud ndeza lola. O komprende? Nzo ka yemu azo soufri, azo partaje ba chambre. Tous la connaître entre biso bana mboka réalité assure de mosuto moni na ngweza ni za triste ngana bwina koloba mingi na kotanga pe ba kombo ebelete alors li solango ko presque 3 semaines ngoyo bato bazoko mituna ezana no ndenge nini bato bazoluka ba kende ba poto mezana bato mususu ko mbi pe business na bango baliaka ba mbongo ya bato bazo souffrir nango nazo balancer bino audio moko eloko ngo to evenement na minute ne nazolo baboye ezo salama na niveau a Cape Town. Bazolu ki sali botango bazolu ki sa couple yango alors tozolu ka to mituna couple yango azaka na Afrique du Sud toza na Afrique du Sud te na kobete la bino audio batinde linga na niveau ya telephone awa e panzani pe na bamboka mobimba na ba province nyonso libota moko boye bakangisa ki bambongo na bango ba pesi ndeko na biso moko congolais a aidé bango na voyage a mikili ya poto mais jusqu'à lelo ndekango azomona na te yango tozo lancer appel pe na niveau ya émission oyo soki ndeko na kolanda biso s'il vous plaît. Okoyoka audio ya libota auto ya couple oyo bazana posa ozongisela bango mbongo na bango na minute pesa na bato mususu bakangisi pe bambongo ba pesi pe na mbongo pa bato mususu po ba faire voyager bango po na nini soko ebi koza o mafeste ebi koza ambassade te ozozo mbongo bato po na nini tokolo bango na sima metika na betela bino audio oyo boyoka mama oyo azali kolela mbongo na ye ekei na minute oyo te bakosuka ndenge nini na mboka oyo ya Afrique du Sud. Bolanda. Ah, na lingi koloba boye. Nazo loba en tant que chrétien, parce que la Bible dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. La
la vengeance, à moi la rétribution. Biso tozali awa te poto lakila mabe, tozali awa te poto boma, mais tozali awa poto loba, oyezo salema na société. Potoza, biso nyonso, bato moko, et surtout ceux qui toza ba chrétien. Toza na tango yako sala mabete parce que vraiment bilembo oyo Yesu atanga ki na Biblia nyonso tozo mona ngo. Donc elingi ko loba ki Yesu akomi pene. Alors ceux qui toza chrétien et que ozo komi lenge la po kota te eza pasi. Parce que promesse oyo biso toza nango en tant que chrétien yako kota lola. Lingai na bananga mibali. Tokomi ko zela. Décembre à Sili. Décembre, tango esili to kochi janvier yanga eyiko bima. Ye alebe a olebo zela kaka ya bana e bima lokole papa e bima ki papa ami kendele na ye kaka. Ami kendele le temps yo ozo zela oya yo na bana. Eh après ya bana to komi ko zela. Nga lobi kasi sikoyo ya papa yo zo loba papa kende sikoyo foko sala ndenge nini. Oh ndenge zabo fo bo pesa 50 000 na voyage ya papa. To zwi pe 50 000 wana to kei nanda kona ye. 50 000 wana na pesa ka ye ango na maboko. Ya passeport nde na tchaka na banko, 20 000 na tchaka na banko. Oyo, ya ko sala voyage po papa akende na kina ko pesa ye na maboko. Tango na kiko pesa ye na maboko, alobi, ok, na komi ko sala sikoyo, ba demarche, ko luka biloko nini, biloko oezo zanga, ko suma na ba biye, po ba kende nzela moko na bana nanga oye mi bale. Dango net ye, amemelanga bango kwa, bako yako yamba bango na bato mosusu, soki ba komi na nivo ya Europe, dango ba kende ganeti nzela moko. Eh, nga wana to pesa ki mbongo 50 000 pour na voyage ya papa. To komi ko zela. Makambo yo sala makaka te komi ko zela. So to lebi ah, kasi nini kaka etikali yo lobak to pesa 50 000 mais makambo yo sala makaka te. Dona yebite so biloko nini banaki ko se passe na niveau na ye. To komi ko zela. Na yebita soka monela ki yango ndenge nini. Soki ye amona ki bato oyo ndire bazana mbongo. Donc nga funa profiter, famille nga foye voyager ka na mbongo na bango to yebite. Tozo zela, tozo donc na kote na biso tika lakini loko te. Neti o mbongo. Tozo zela. Je tozo zela ya bana pe, entre tozo zela pe ne ba passeport ya bana. Après, na monaka boye mwasi na ye akena na Djobourg, a rejoindre ye na Djobourg. Tango a rejoindre na Djobourg, ale mwasi na ye akomelinga na WhatsApp, mama ndenge za boye, o chinda ba photo ya bana na WhatsApp, basala ba passeport. Na monaka yango pe louche. Pendant ce temps, biloko nyonso deja to chinda kango mbala moko, na ba photo yanga ya papa na ya bana. Soki ya biso e bimaki na ya mobali nanga, seke ba photo ya bana fale tikala. Me to kipaki te to chindika lesusu pa WhatsApp ba conversation pe nyonso na zana ngo na WhatsApp na oto zale ko solo na ye na Facebook na WhatsApp na zana ba conversation nyonso oto zale ko solo na mwasi na ye to chindi tanga to chindi lelo le mi mobali a faxele nga ngo na WhatsApp lesusu ye ba passeport donc ozo lex ke ba passeport e bimi malebe ah na komisa ke vraiment nzamba na ah merci ndinge bimi. Alobi le kola papa nanami kendela kite donc oh, le komili kambo bo sala kaka voyage a bino nyonso kapi na lebi ah ezala ke prévu peto kende ka biso nyonso problème ezate so ndeto tunie bon le kola to pesa ki yo mbongo ya papa 50 000 parce que tant to pesa ki 50 000 wana to zo zela ya bana. Donc wana yeti na kote ya mbongo ona chaki na bank ya ba passeport to chika lakini yeti na 10 000 Dotare ko zela nyonso ye bima pona si sa 10 000 o etika laki. Mbala lebe o te lokola ya bana ezo bima te, ezo bima nokite peut-être bana bato wana bazo sala ba manœuvre. Donc foko si sa kal mbongo nyonso wana etika laki. Donc o chali sur 10 000 wana comme ça ya bana ebima. Malgré to chaki pe 10 000 wana ebima ki kaka te. Donc e kominati ya ba passeport 30 000 na 50 000 ona kena ko pesa na maboko po asala voyage ya papa. Après, je suis ma cacaté, net le ah ma cambo est sous clarté. Moi le ma cambo est sous clarté, besoin ça ca mbongo. Oh besoin ça ca mbongo. Tanga comme ko sala net ce qui ndenge nini. Allez, ayiko pesa bal na lek na ye fallait alanda ma cambo yo.
Donc, comment qui compliqué malgré ça, tout le monde a clair, tout le monde a azung sa mbongo, azung sa ka mbongo. Et, yé le kola zela na yé na libanda, a yé, tango a yé boya, le vokasi, yakato kutana, tango na kewana, oh, à l'obi, on n'a pas de passeport, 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 on tozongi na biso tellement tozalaka musika tozalaka na na ville té tozalaka na province to roulaka ba 1h30 1h 2h na nzela après azo chapi kakate malgré to chika ki numéro ya banque azo chate to bengi ye ona ko tia to bengi lesozo na ko tia orque ayeba ki biso lokola tozalaka na ville té azale ko zo ba disposition ya ko bima yena mwa sina bana na ye c'est lebe ah azotia azotia lebe akotia azotia te tokende leka lesusu sur place ndako na yekuna tango tokena ndako na yebo eto mona ka ndako polele ba rido ezalaka te biloko ezalaka na ndako te ba bima po ye de tena supprima ki na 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 ba WhatsApp na ba da nani na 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 na, na Facebook na bloka ki ye deja tango asala ki ba biloko na bloka ki ye mobali mwa sinde atikala ki na ngaka ka ami na Facebook na WhatsApp jo moko mwa sa zalaki online wa po telefone nga ezalaka e detecta ka place moto azali ale na mona boye telefone nga elaki singa place azali e lobby e komi Elizabeth Ville. Na salle de recherche Elizabeth Ville Peza Wap na coach na na ba Google et laxinga Elizabeth Ville eza na Lubumbashi na lebe ah nzoka nde tango ba longwa ki biso kanisa ke ba soyal ke kanda ko bazo bate mabiso nzoka nde bazali so pe na Afrique du Sud awate bazana Elizabeth Ville donc comme le col ape ye azwa resource pe ba fond ba nani ba appel na biso le susute donc moye pe ko benga pe ezala ki te donc neto chika la kika kaboye na ndenge peto lobika nkolo a son chargé na ye ma be mbongo oyo ezala kaka to yibaki yango mais soki to yibaki yango te mobal na nga mona ka passe pona mbongo pona ko zwa mbongo mbongo wana azala ki ko ekonomize yango po esunga libota na ye ye a monike fo ali yango ne ali yango na ndenga ma be problème ezate nga na zo sala message au Ezali pour nako préserver bato oyo mosusu pour bakota na ka obiso to kochité pour azo nuire société ayebi ke na Afrique du Sud mbongo ezala ka passe moto soki a komi na niveau ya mbongo wana eza jeté mbongo wana asali yango ba nebelé asali yango na une année té na 5 ans pété asali yango ba année belé pour esunga libote na ye mais ye asakapare na mbongo wana. Donc, on a sali message oyo pour véhiculer en go, aza oyo azo ko nuire, azo ko escroquer. Donc, azo banga kuto bana na ye, bana ye mike, ezo sala pasi, mobali na ngai, ezo sala pasi, parce que ye moto asala kanga na sala kate. Et donc, pourquoi aza chrétien? Soki azala ki moto mosusu alinga ki, libala pe linga ki okufa, parce que koloba, yone moto yela ki nga, coopération oyo, yaki na kop oyo. Oyo yaki na kop oyo tala ndenge to suki mbongo nyonso ekeyi mais lokola azali oyo ayoka ke lelo bana nzambe atiaka ngo na misala yango to zati lelo mais eza bien te po ezo sala bien te tango ndenge tozo kanisa eloko wana ezo pasa biso pasi po to teka ki biloko nyonso po to koma na niveau oyo po to yeba ki tozo kende mais nzoka ndenge to salela ki kaka ye. Mais la Bible dit ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Il y a comme moissonné kaka mabé na ye oya semé. Na ndimite kaka mona bolamu na eloko oya sali biso et belé à 80 000 oyo. Donc on a publié un message oyo, boye ba ke pichu kabe na mwasi na ye bebesh kabe ya. Bazali ba escro, ba chikali ko escro ke bato mbongo na Afrique du Sud awa. Oyo ezali biso. Ngana mobali nanga ba kimi. Donc on a évité ceux qui écosalent la dengue. Merci. Voilà, merci ba banamboka boti kolanda message ya mama oyo a tindeli biso audio na ye ezama pasi ezapasi pe mawa peut-être tant bazotanga ba 10 000 20 000
80 000 rand eza bomo na ngolem sous eza mbongo muke mais en Afrique du Sud eza mbongo ebele soto peut convertir ngo na mbongo ya dollar eza au moins ba $8,000 tu vois $8,000 ba pesi karande ko wana congolais lokola bango pona babi manamboka oyo asele bomba passeport ya Lesotho quelque chose comme ça mais dommage akokisi yango te pia tindi bango makasi makasi pe na bosala tout ba pesi 20 000 d'abord ba tie na compte et puis 50 000 ba pesi na maboko dans le roi $2,000 ba pesi na tie na compte $55,000 ba yana na maboko inde tina ndako na ye ba pesi yango lelo oyo azomona na te alors to ki komi tuna yoka ndenge mama lobi eza pasi komona mbongo oyo bakangisa ezali kamte bakangisa ki yango lobi na lelo ils ont pris vraiment du temps ba travailler makasi ndenge mama otu koloba ete mobile name tasalaka anyoko amaka bavandi musika ya Cape Town na province une affaire à basa 30 km pour comme na ville ya Cape Town lelo oyo mbongo ane kika kabongo alors ndenge mama lobi heureusement que mobile yango asambelaka pour ceux qui ont bali mususu na minute oka donc kwenda vutuka pena zunga pena Congo abengani yo penda soit raisonner ngala la libanda ninge pena ni periode ma lili boy pena donc zo souffrir de lundi à lundi zo salaire ba night shift ba long shift a milele msu ba double shift kwa kang sambongo oyo alors tozo ka interpeller na communauté congolaise ba kolanda vidéo oyo au travers émission na bino espace dialogue ya bino Jose Bolowa. S'il vous plaît, ndekope ceux qui osa concerné ebi, ceux qui étaient solo, ceux qui étaient solo té, yaka kokutana biso bazana posa na yo. Bandeko musuba komela biso po balo ba ete non, et si tokendaki ndeko wana ayaki, hein, ayaki bakutana ki déjà, so pa yaki, je crois que mama otokoluka to benga e, to ibise ke non ningo tine so audio poto le kisa na ba émission, balobi déjà que bakutana ki na ndeko azo ki mbongo na yo, apesa ki bino deposit, abia ko futa male malembe. Mais jusque là non sale biso audio te audio biso tozana ngo oye panzani pe na kati Afrique du Sud awa na ba ma, audio ya ba to na ba WhatsApp ya ba congolais et que 80 000 rand et que kakabongo ba voyager pété lelo ba bité so ba futa ndaku ndenge nini ba ko vivre ndenge nini interpellation bande konanga comme boyebi tant to na ba petit écran to akate pour toi accuser ba to mobe za ba réalité ou biso ba congolais tozo vivre ennemi en congolais ezaka yomo congolais to kanisa no bande ko $8,000 peut-être aux hommes, on a un bon mouquet, mais ah, ils ont un bon ébélé. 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 Si on a un papa, on a un peu de 8 000 ans, on a combien? Pour le salaire, on a un peu de salaire. Le salaire, on a $150, on a $120, donc 2 000, 3 000 rentes. Donc, tout ce qui est quand il y a, comme à 80 000, c'est beaucoup d'argent en Afrique du Sud. Maman Francine, peut-être en Europe, elle aime sous 8 000 dollars, ils ont un autre côté. Mais en Afrique, ils ont un bon ébélé. Ébélé, peut-être qu'on peut s'appeler déposite. Aux Upendaku, on peut s'appeler déposite aux Ulumutuka. Alors, si on ne peut pas voyager, on peut pas voyager Congolais, aider Bango parce que vous allez sur un circuit. Vous allez sur un circuit. C'est vrai que vous allez sur un circuit. Vous allez sur un circuit bien. Mais si vous allez sur un marchandise, vous allez sur un circuit. Vous allez sur un circuit. Vous allez sur un circuit. Vous allez sur un ambassade. Vous allez sur un ambassade. Vous allez sur un Belgique. Vous allez sur un consulat des États-Unis. Comment vous allez sur un inde. Et puis vous allez sur un consulat Mikanda. Au moins, il peut y avoir quelque part qui peut être au sol congolais. Tout le monde a mis ça. Dans la connexion, il y a un voyage à Poto, ou à Iran, Afghanistan, il y a une connexion. Au Turquie, au Thaïlande, il y a un tsunami, il y a un tsunami. Il y a Paris, il y a Belgique, il y a Canada, il y a États-Unis, surtout Londres. Il y a un circuit à Londres. Tant que nous avons fait ça, nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. La police, nous avons fait ça caché, nous avons fait preuve. Pour que ça va retourner, nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Okoy na la police bande konanga ndeko azoki mbongo boye donc eza mamaka mbongo eza mwa pasi to fungola miso biso ba congolais biso pe ba etozo lukato ede bat na ba voyage soko za consulate ti kam sala yo ka libondeli ya mama wazoko lela makala moto ekokitela yo ozoli mbongo ya bemalaki ozoli mbongo ya masumu soko za na connection te tika soki ni sumane kiteli yote bana ya bana nayo bakofuta ka yango to utar place pour que il colle là-bas maman auto colle là papa oyo na mbongo azo kansala la galibanda m sous sala ka msala makasi azo lila yango nous interpeller la communauté congolaise bande kwa communauté congolaise bozana Cape Town bande kwa communauté congolaise bozana niveau ya Johannesburg awa na Durban na Mpumalanga na Port Elizabeth partout bozali so bozo video oyo tala couple oyo ezali colle là et puis si $80,000 80 000 rand il na faire $8,000 pour ba voyager te lelo yo ndeko na zimbongo akenango. Je vais vous message comme il y a. Je vais vous donner un combo parce que vous avez dit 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 que vous avez dit
Parce que zakaka mbongo bango bazali kolela mbongo na bango ekei. Réalité ba suite to zokutana nango yango. Wabino Josué Boloa message na nga na pesa bino na période oyo nelanga oto zolekisa bato bazo souffrir pona kokangisa bambongo, s'il vous plaît malile ezali bato bazo souffrir pona kosala musala kokangisa bambongo na bango po ba voyager bakene mikili ya poto bino bozo sala rapé bino bolaina na ba pongi na ba ita na ndaku bozo zela ba elamno ba 10,000 rand ba 20,000 rand ozape consulate ozape home affairs te ozape na ba cachet ya lokuta et puis poza la po net na bango soko push bango même ozape na connexion anate. Même système y a comme passeport. On a une connexion avec permis. On a une connexion en résidence. On a bien qu'ils aient un moyen soloté. Mais si tu oses y a besoin qu'à bambonga batu, batu peut baso souffrir. On a bien bien que bande qu'on a baso souffrir. Bah même $1,000, $2,000. On peut si bon on peut cacher l'okuta, cacher l'okuta. Nde ko nanga biso ba kongole to bongana nan. Tozole la ke kongwe ko bonga ndenge nini? Kongwe za na pasi gouvernement akende atikala avanda alongwa aumela to akende. Me biso moko entre nous ba petit peuple to sani. Tozoro mi boman. Eza bongo tende ko keli. Joe thanks. Eza bongo te. Tozoro mi boman ka biso na biso. Eza pasi. To la muka kongwe ko bonga soki bolinge ko zala. $8,000 bo mona ngo monta muke meza mbonge bele mama na soko tunie bo sali kombe dane bo kangisa 80,000 akobi solem so bazwa 10 ans bo ba kangisa 80,000 wana ana minute muke kaka pa ozu yango okeyi nango o faire voyager ba ngote na ebite soki bolingo continue li solo ozana posa bo pesa be ba participation na bino numéro Josué Boloza na ba petit écran tika nzamba sunga biso nzamba pesa kimia na couple oyo aider bango pour éviter soit futa ndago ndenge nini bana ba ba futa ba classe na bango ndenge nini. Merci na grand prêtre mère Francine Ngueme de la Belgique pour la coordination. Merci na peuple téléspectateur. Jusqu'à la fois prochaine. Tokutana raka. Nzamba sunga congolais. Bienvenue. Bana na nzambe libota na nzambe pe ba congolais nyonso. Boye malamu na émission na bino. Espace dialogue, bisika nini, réflexion, pena connaissance, écoute anaka. Émission à ba bonne manière. Pe merci Boponi, site oyo à ba bonne manière. www.com.com www.congodialogue.com.